innovation na makambo ya mpepo tope aviation na RDC. Compagnie africaine d'aviation CAA na mokuse alela yango minu na nenga kosakana te di ekomande domaine na ye. Après réception, il y a premier Airbus A330, oyo CAA yaka nango mikolo eleki yango nde suki saka masolo ndimela ngai mwana Kongo que CAA auti lisusu ko bambola koko na botu na domaine aérien avec arrivée P réception. Il y a deuxième avion esika Airbus A330. Airbus A330 deuxième frappe yango yo ya mokwake na mapate RDC ya boebondi melangai que mon côté na terrain po ezalana nute et comme les lontimba nanzuzi veut dire mapasa Airbus A330 ba avion ya mokwake ya liboso yaka yango yo bozwa lix ezanango neti soki o matio kitana ote po confort nango eza na ba angle nyonso kobanda na bakiti na couloir na first class na classe économique et bongo bozo ya mibale yango yo nyonso eza na excellence pe noblesse moko hors pair boye bape bosimba que Airbus A330 eza ba marque ba avion oyo bomodaka na international ba compagnie aérienne de renom pe crédible nde basalelaka yango bokokuta yango na bamboka lokola Allemagne veut dire na Machaft pe ba pays européen ebele kutu batu ya bafaire pe mingi ya minene na monde mingi basalelaka yango po na kitoko pe bopeto na luxe na yango surtout mécanisme ya sécurité eza nango chaque siège ndenge kaka boza komona eza na mwa mini télé oyo kotalela bafilme ennui, fatigue, okotika la koyoka yango te USB na pointe pour na chargement ba téléphone tope ba utilité mosusu. Airbus A330 ya mibale ya CAA et komie eza na deux classes first class pour na bino ba grand monsieur na ba grande dame pe ba personnalité misusu ebele avec 36 sièges classe économique pe ezali pona bino bosalaka bafaire pe bato nyonso ba amoureux ba voyage avec 267 sièges mokoka sala voyage dans ba meilleures conditions ndenge nanu ezala te avec Airbus A330 ya mibale ya CAA avion ya sika oyo uti kokoma ekwei deja na mabele timba na nzuzi lelo mibale moko te na Congo bana Congo pe bapaya basepeli. Oui, CAA mfumu na ba innovation deuxième avion Airbus A330 yango ekomi. Bon début de semaine, na bilonyo sobolula kolanda journal ya peuple pour la peuple info lingala tika ete to fungula basangola biso pona kota sa bilonenge commission genre ya assemblée nationale PONG wife ba organisa ki weekend et l'équipe 3e édition ya rassemblement parlement rose héritier épidémie azala ki kuna na compte ya info lingala. Commission permanente, genre, famille, paix, enfants, il y a Assemblée nationale, en partenariat avec ONG, WIFE, Bango organisé que week-end et l'équipe n'a parlé du peuple, 3e édition, il y a grand rassemblement républicain féminin, où il y a qui composé, na basi ba bengami parlement rose. 3e édition, où il y a thème na yango, engagement politique des femmes et connaîtra qui participation, ya basi ya ba domaine ya ndenge na ndenge entre autres Nicole Boacha directeur ya cabinet adjoint ya chef de l'état ye aksaki ba propos na ye na modèle ya intelligence na ngambo na ye madame Mimi Bikele commissaire supérieur ya police nationale congolaise en charge ya lutte contre la violence sexuelle et protection ya bana ye alobelaki violence basée sur le genre face à la technologie n'exposé na ye atiaki mingi accent na numérique oyo ezali bongo eloko moko ya malamu kasi utilisation na yango ezali ko poser problème epai ya basi mingi télévision téléphone ordinateur pona kotanga kaka wana ba pareil oyo ezali vraiment exploité na ndenge ya malamu te epai ya bandeko basi olie ezala outil ya musala kasi basi bazali ko utiliser yango lokola biloko mosusu ndenge ye amonaki mabe avant asenga na bandeko basi baye bana kosalela ba outil technologique oyo na ndenge ya malamu olie ba se focaliser kaka na novelas pe musique. Boye colonel Nenette, commandant ya brigade, quartier général, force terrestre, première dame, oyo, na kati ya commandement militaire, asengaki na basi elongo na mibali, baye bana ko s'enrôler et belé na armée. Point fort ya 3e édition ya rassemblement parlement rose, ezalaki bongo, honneur et pesamaki et pa ya lauréate Nzuzi Wambombo pour na courage puis détermination politique na ye, pe le sous-présidente ya rassemblement parlement rose, pe présidente ya ONG wife, Christelle Vwanga a clôturaki manifestation na kolansaka appel epai ya ba parents batinda bana bango na école elongo na bana basi pe ba garçon po ete a lancé message oyo
va se concentrer makasi na ba étude. Na masongo susu basimba ke honorable Marie-Kiet Moutinga, présidente nationale ya Ligue de femmes ya Parti démocrate pour la bonne gouvernance, a inauguré ki bureau na bango ya section plateau kuna na commune ya Mongafula weekend eleki Igor Ntingi azalaki kuna na compte ya Info Lingala. Allez, Kumutumba Kingapio. PDG. Kumutumba. PDG. Parti démocrate pour la bonne gouvernance, PDG na mokuse ya autorité morale Modeste Moutinga ezoko baseko koba ko marquer ba point surtout pona oyo etali implantation nango na ville province ya Kinshasa weekend eleki kuna na commune ya Mongafula e ya mbaki délégation ya PDG pona ko inaugurer bureau na bango ya section plateau. Honorable Marie-Kiet Moutinga, présidente nationale ya Ligue des femmes ya PDG yende akambaki milulu oyo sur place ayambamaki kitoko na ba cadre ya PDG oyo bazwami kuna en tête nango Dr Charlie pe bamisusu. Cérémonie elekaki vraiment kitoko, siège ezalaki inauguré pe Dr Charlie a présentaki baye bakozala permanent na bureau oyo na sima. Honorable Marie-Kiet Moutinga elongo na ba maman ya PDG plateau ya Mongafula ba se retrouvaki na salle de fête na cadre ya ko clôturer mois de la femme ndenge kaka balobaka vaut mieux tard que jamais. Bakado ya maputa epesamaki pe ba maman ya PDG plateau balobaki merci na maman Marie-Kiet pe merci na honorable Modeste Moutinga. Balobi bango ba maman nde basimbi bendele ya PDG na Mongafula na miko ya Info Lingala boyo kandenge honorable Marie-Kiet Moutinga a expliqué. Souci ezali que lokola nazali élu moko ya ville Kinshasa et na cadre ya parti na biso nazali nga moko élu na ville Kinshasa. Souci ezali lobby ba élu ya parti bakoma ebele tolingi ba membre na biso ba oyo bako postuler ba candidat ya PDG bazala désigné baponama na ville Kinshasa mobimba et puis na RDC mobimba. Na ngambo na epe Dr Charlie moko ya bakadre ya PDG abakisa kiboy. Mokolo lelo toye ko implanter pona mbala liboso. Vraiment. Section ya PDG na kati ya commune ya Mongafula awa na plateau. Donc ezali section ya liboso oyo eto implanter na Mongafula yango esengeza makasi ya kozala isika oyo na bande konyoso moni awa na président tonton oyo akomi lelo sectionnaire ya PDG na plateau awa. Dynamique de jeunes musulmans pour le développement Salaki final il y a 3e édition il y a concours coranique na bango dimanche 16 avril na mosquée Citas o ezwami kuna na commune ya Barumbo. Encore une fois de plus et Igor Ntingi. Ndenge kaka ezalaki prévu final ya 3e édition ya concours coranique et salemaki kitoko dimanche 16 avril kuna na mosquée Citas ya commune ya Barumbu. À partir ya 8h30 déjà milulu e bandakate e bandi nyoso na bokasi ya dynamique de jeunes musulmans pour le développement oyo ekambamaka epa ya mwana mboka Dando Juma. Ba jeune musulman bayaki ebele pour la finale oyo na ebandeli bazalaki 80 candidats 25 nde balekaki na finale selon ba différentes catégories. Tour à tour balekaki moko na moko atalisaki connaissance oyo azana yango na Coran. Osimbake concours national oyo jury ezalaki composé na batu ya ndenge na ndenge oyo tangu basiejaki proclamation et salemaki sur place lokola elenge oyo alongaki azwaki trophée na enveloppe ekuba accompagné na Coran na ye. Na jour lelo na ndenge concours eleki en tout cas Nzambe a facilité na bimi première place en tout cas bisons tout temps qui bien bato so batanga qui bien ye bikaka ceux qui moi
niveau ezalaka mpe mokokesa na ngotanga bien mais na kati ya concurrence motu moko azalaka mpe kaka ya liboso kaka bosimbake bakado ya ndenge na ndenge epesamaki toujours mpona koencourage bajeune musulman batangaka coran ntango nyonso surtout mpona kobongama mpona 4e édition ndenge président ya DJMD Dando Juma atalisi. Awa tozali lelo ezalaki finale mpona concours ya 3e édition ya dynamique des jeunes musulmans pour le développement concours ya Coran. Lelo ezalaki mokolo ya suka oyo tosilisaki yango toza awa na gagnant na biso yende azwi grand prix ya concours Musa Misindo yende azwi grand prix yango tosenga na ba musulman nyonso ya ville ya Kinshasa ya RDC Mobimba ba soutenir musala oyo. Basil Olongo Pongo, député pe vice premier ministre honoraire apesi makanisi na ye po na loi Chani bolanda ye aza na micro ya Stéphanas Kande. Honorable Ntingi à s'approprier à une proposition de loi à côté de l'Assemblée. Une Assemblée nationale responsable. Et que ça, la ligne. Hier, Ayebi a convoqué conférence de président. N'a pas loi où il va déposer. De quel droit il y a pour écarter yango? Mais non, il va programmer yango. Mais tant qu'il va programmer yango, na examen à loi wana. Ce qui va monique non. Ezali loi où ezali ko violer constitution. Ezali loi où ezali ko respecter baka musongolo pakalate. Eh ben, assemblée ko rejeter yango. Ou bien ko améliorer yango. Mais esengeli n'a pas sa information ou pour batbaye bayango. Les Congolais n'ont pas besoin que cette loi ezala écrite pour le moment. Nakati qu'on a voté dans l'Assemblée, tout ça. On n'a pas besoin de ça. C'est une loi qui est dans nos cœurs. Asbel, les amis de Mwanangani, AMN, na mokuse basala ki mobange na salongo weekend eleki kuna na commune ya Makala. Héritier Mapindemi, Igong Tingi, bapesi mino ba detele. Allez-y. Yes. Nasima ya kouta libanda ya mboka Mwanangani Mayemba oyo azali bongo numéro 1 ya Asbel babengi les amis de Mwanangani AMN na mokuse bosimba ke salongo ya kafu esalemaki weekend eleki na commune ya Makala mingi penza na direction croquet epai wapi ba membre nyonso ya Asbel AMN les amis de Mwanangani en tête yemoko Mwanangani Mayemba basimbaki pau, rato, machette, pe bongo na bongo pona kongengisa commune ya Makala ezali moko objectif ya Asbel babengi les amis de Mwanangani komona commune ya Makala eyeba na kongenga population nyonso bavandi na commune ya Makala bazalaki impressionné komona musala mwana ndaku azali kosala ezali eloko ya koloba te ye moko Mwanangani Mayemba apesi d'explication. Bon message nanga na bana funa pe bandeko nanga Makala vraiment tozala ya koyika piko nazobeta kaka sete mingi tokomi pene ya maponami pene maponami nasenga bandeko nanga funa tozala vraiment na bokebi parce que oyo toza kosala ezali po tosunga mokonzi ya mboka chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mingi yango ezosenga keno to contribuer na misala oza kosala pe na kopesa mbela na bandeko nanga Makala vraiment tozala ya koyika piko po te komi na biso Makala ezala toujours ya kongenga donc la chef de l'état ça biso déjà makadam na biso tozui yango ezosenga siko biso moko fo kosala entretien bopeto na kati ya commune ya Makala tozala te mopaya aya kosala biso. Boye kaka na nzela na sima ya salongo Mwanangani Mayemba azangaki te ko remettre bâche epai ya elenge mobali moko a se débriaka na mosala ya verni pona ko permettre ye a éviter moi geste oyo esepelisaki bato na ndenge akosakana te commune ya Makala lelo esimbami na Asbel babengi les amis de Mwanangani Mayemba AMN na mokuse botala bino moko misala ezali kosalema soki bango te nani lisusu botia bango maboko pona commune ya Makala engenga. Évangéliste itinérant honorable Noran Bungumbungu a Teaki Sangomalamu dimanche 16 avril na église La Racine Invisible oyo ezwami kuna na commune ya Kisenso Héritier Mapindemi apesi mino de telema.
Église la racine invisible oyo ezwami na quartier Kisenso Gare na commune ya Kisenso ezalaki honoré dimanche 16 avril eleki na présence ya évangéliste itinérant député Néron Mbungu oyo azalaki invité na culte oyo esalemaki awa pona kotia liloba na Nzambe na bokomi na ye na kati ya etonga oyo évangéliste Néron Mbungu azalaki bien accueilli epai ya responsable na yango pasteur Dani Nzita elongo na bandimi nyonso na nsima ya koprésente na délégation na ye mobimba amemaki évangéliste Néron Mbungu azwaki maloba po na kotia liloba na Nzambe na message na ye alobaki na Psaume chapitre 133 verset 2 motei ayebisaki na bakristo batia elikia na bango epai ya tata Nzambe na makambo nyonso oyo ekoki kokomela bango. Mokambi ya église la racine invisible pasteur Dani Nzita atondisamaki na esengo po na mateya oyo mfumu banga moyo apesaki na kitu oyo. Il nous a surpris. Au moni tango Yesu ayebandaki koyebisa baai kolike akosekwa. Mais tantôt bango banaki kondimate. Mais tango Yesu asekwi bazondima pe quartier. Et tango Yesu ayeko mona bango na kata ndako bazondima pe quartier. Bon, Néron Mbungu asipa na biso de ce matin aye a visiter biso. Tozaki débordé na kata Sengo. C'est un homme de Dieu. Un homme de Dieu qui a des charismes. Et na kata na maloba oyo ate biso alobi na biso sur l'encouragement ya koyeba na ko espérer pa Nzambe. Na nsima ya mateya pasteur Dani Nzita azongisaki ebele ya matondi epai ya orateur du jour évangéliste itinérant député Néron Mbungu pe na ba membre nyonso ya délégation oyo ba accompagnaki ye. Boye mokambi ya liboso ya église la racine invisible azangaki pete kobondela pona bango nyonso pe kosenga na Nzambe apambola bango nyonso. Selon pasteur Dani Nzita évangéliste itinérant Néron Mbungu azali na ba qualité ebele apesaki elaka ete akozonga lisusu na poso oyo pona kokoba kote ya bandimi ya lingomba oyo babengami la racine invisible ezwami na Kisenso. Congo pour Christ pese na mokuse elongo na évangéliste international Jean-Oscar Kiziamina Kibila baza kolengela mobange na campagne d'évangélisation kuna na stade de Martyr. Bona na ba détail elema o. Aïe! Ndeko ya Congo! Est-ce que Soyoki Sango ya CPC 2023 Congo pour Christ avec l'évangéliste international Kiziamina Kibila Jean-Oscar, l'homme de Dieu, l'homme de feu. Yoka CPC 2023 grande campagne d'évangélisation et de guérison miracle. Kanga date malamu du vendredi 18 au dimanche 20 août 2023 à partir à 12h Ngenga na stade de Martyr. Et c'est le seul rendez-vous. Il y a prière pour na mboka, et prière pour na famille. Blocage, stérilité, paralysie, malade et oumeli. L'évangéliste international Kiziamina Kibila Jean-Oscar Alobi, si ton Dieu est mort et c'est le mien pendant 3 jours à CPC 2023 dans le stade des martyrs. Kobo Sanate, conférence des ministres, des serviteurs et servantes de l'Éternel du 15 au 17 août 2023 dans le quartier général. Il y a ministère la puissance du nom de Jésus-Christ. Oyo ezwami na croisement Capella et chaussée de Kimweza numéro 8 quartier Yolo Sud commune à Kalamu référence Maître Toro. Ah bon à CPC 2023 Gana Kuzangate. Na cadre ya 30 ans ya société ya aviation CA ezali composé na 9% ya ba congolais info lingala lelo emeki ko présenter bino ba cadre pe ba directeur nango. Batebele balobaka ke ba congolais devant mbongo bazali capable ya ko manifester ba anti-valeur ebele.
kasi affirmation oyo ezali contredit na CAA pour ba blatinaire en tout cas bazali kopesa confiance na congolais pe mingi penza na mwasi congolaise totala bongo na domaine ya caisse tozali bongo na mama Ambroisie Ifili oyo azali bongo caissière na cargo ye azali bongo 13 ans na même poste oyo ezali ko démontrer que ba blatinaire en tout cas ba pesier confiance pour que asala musane na ndenge ya malamu koti na compagnie oyo na 2009 na sali 13 ans soki na wumeli na caisse pendant 13 ans ezali nde kozala bosembo il faut kozala bosembo na caisse il faut kozala sérieux na caisse il faut kozala honnête na caisse il faut kozala pe na rapidité na caisse ba client ba koye ebele ba mususu balingi bafuta ba mususu balingi basala boye ba mususu bazoloba loba yo siki faut kozala maîtrise mingi na caisse parce que so ozana maîtrise te oza likolo moyen on fonctionner bien na caisse ezate so ki po oza mutema munene te oza mutema mutema mbangu mutema ya kolinga te kozangisa eloko oya kosala mabe na caisse okoko zangisa ata mbongo me mbongo wana eza yo te mbongo eza compagnie yo zanga me mbongo ya compagnie pesa CAA bandi muke lelo azali parmi ba société ya minene ya RDC kasi lolenge nini CAA a évolué na secteur ya comptabilité pe ya caisse bon tango biso to bandaki na caisse mosala ezalaki mingi ndenge ezali lelo te tango to bandaki na système moko ya Unix mosala ezalaki na C ngape na bandoke na caisse centrale te bato a recouvrement bando ya kozwa mbongo epa na ngai bazo memango tolongwe wana tozwi formation ya Unix na Unix pe ndenge moko eza bato a recouvrement bato bazoya bazwi mbongo mais tango tozwi susu formation mususu professeur mususu mutu mususu awiti il Maurice aye ko lakisa biso monsieur Laurent aye ko lakisa biso ndenge ni na ko saila margot système échangé fret pe eye belé ba client pe ba ye ebele po ba avion pe eye ebele alors na tango wana musale komi ebele et puis na futraka ba fret arrivé na fret départ te na futaka pe ba LTA oyo ba salaka batindela ba client ba facture po ba client ba ya ko futa na futa rango pe. Donc na CAA mwasi azali ko kipe ba poste stratégique pour azali ko mériter yango vraiment na CAA mwasi azali mise na ba condition ya malamu pour apesa ba résultat ya malamu. Poto ya kitoko na République démocratique du Congo ezase moko protiva pour équiper acheter aux alamukolo to mona bilonyo so bosengeli komela yango Stéphane Skandi. Yena zoko ya bien bébé pro azoko ya bien po ayeka protiva bongo bébé ni pipi c'est etumbana pota ndeko na mali comme ni moi ezolela makasi bo ezolo kanti na balabala yeka boye alia na pasi mwana oyo mwana ko lia la pasi te est-ce que biloko azolia oyo azosepela nango tala bébé pro ye alia kaka protiva bandiku naza kupesa bino Jean-Pierre ya mwana oyo bébé pro banda kuma kuria alia kaka protiva butala ekole linai protiva kitoko na miso elengi na munoko misala na nzitu ya bana pona société ya santé ya bana esengeli baliaka potopoto protiva tala lelo yo bébé pro akoli malamu po aliaka potopoto protiva bina kuna chimagate aha bitsonya zoto bina dansa ba bébé toke baya bayango chante kitoko nzoto makachi mboka mobimba echita ingia ha protiva potopoto kitoko pona ba bébé pro tozana ba communiquer moko awa bolanda ba lecture nango usana nalola ndelo yembo ya boye yembami
Famille Kaila, Enoch Kaila, Fischer Kaila, Marceline Kaila, Jolie Kaila, Jason Kaila, pe Nathalie Kaila, Kapenda. Bazana mawa kwebisa na bandeko, baninga pe baibai na bango nyonso, liwa ya papa na bango Kaila, Yvila, Victor, oyo azalaka directeur na mo amba pe promoteur ya complexe scolaire Kaila, na commune ya Kisenso ya kufaki mokolo ya jeudi 7 avril 2023. Programme ya matanga ezali boui. Mokolo ya mardi 18 avril 2023, veye mortuaire ekosalema na salle babengi espace Ngilima, na Ngilima 1, numéro 11B, na commune ya Matete. Référence à Repemi, Mosika Tena école Lukeni, en diagonale na station Kwenge. Mokolo ya mercredi 19 avril, ndenzoto ya mowei ekobima na mort ya hôpital Saint-Joseph ya commune ya Limete. Boye, messe ekosalema na paroisse Saint-Dominique ya commune ya Limete na 13e rue. Okundami ekosalema bongo na cimetière ya Nécropole 1 oyo ezwami na commune ya Nsele. Tika ete communiqué oyo ekomela bato nyonso bayebaka papa Kaila Yvila Victor. Info Lingala, journal ya peuple pour na peuple, et Kaboli Mawa, na journaliste présentatrice na bango, Nathalie Kaila Kapenda. La terre dans le monde, moi je ne suis qu'un passager. Famille Bayambudila, honorable Bayambudila Rifin, elongo na madame Dilokidi Magi, bazana mawa ya kwebisa na bandeko, baninga pe bayibai na bango nyonso, liwa ya papa pe mobali na bango, Bayambudila Nzaba Filemon, oyo ayebanaki mingi na kombo ya Fabek. Ye akufaki mercredi 12 avril 2023 na hôpital Biamba Marie Mutombo na nsima ya bokono ya tango mokuse. Programme ya matanga ezali boyi. Jeudi 20 avril 2023, veye mortuaire ekosalema na terrain babengi Mambenga na quartier 7 na commune ya Njili. Vendredi 21 avril 2023, na ngonga ya 9h, levé ya corps na morgue ya hôpital Biamba Marie Mutombo ekosalema pe à partir ya 9h30, exposition ya nzoto ekosalema na terrain Mambenga, toujours na quartier 7 na commune ya Njili. Na ngonga ya 11h, nde nzoto ya mowei ekolongwa na terrain Mambenga na commune ya Njili po na cimetière babengi Kimberley Memorial Park na route ya Matadi na province ya Congo Central. Tika ete communiqué oyo ekomela bato nyonso bayebaka bongo papa Bayambudila Nzaba Filemon. Bosozoli ke journal ya pepe pona pepe yango ekomi na suka bandeko botikala malamu. Au revoir. Innovation na makambo ya mpepo tope aviation na RDC. Compagnie africaine d'aviation CA na mokuse alela yango minu na nenga kosakana tedi et commandé domaine na ye. Après réception ya premier Airbus A330 oyo CAA yaka nango mikolo eleki yango nde sukisaka masolo ndimela ngai mwana Kongo ke CAA auti lisusu kobambola kokodikoko na ebotu na domaine aérien avec arrivée pe réception ya deuxième avion esika Airbus A330. Airbus A330 deuxième frappe yango yo ya mokwake na mapate RDC ya boebondi melangai ke mon côté na terrain po ezalana nute et comme les lontimba na nzuzi veut dire mapasa Airbus A330 ba avion ya mokwake ya liboso yaka yango yo bozwa lix eza nango neti soki o matio kitana ote po confort nango eza na ba angle nyonso kobanda na bakiti na couloir na first class na classe économique et bongo bozo ya mibale yango yo nyonso eza na excellence pe noblesse moko hors pair boye bape bosimba ke Airbus A330 eza ba marque ba avion oyo bomodaka na international ba compagnie aérienne de renom pe crédible nde basalelaka yango bokokuta yango na bamboka lokola Allemagne veut dire na Machaft pe ba pays européen ebele kutu batu ya baaffaire pe mingi ya minene na monde mingi basalelaka yango po na kitoko pe bopeto na luxe na yango surtout mécanisme ya sécurité eza nango chaque siège ndenge kaka boza komona eza na mwa mini télé oyo kotalela bafilme ennui, fatigue, okotika la koyoka yango te USB na pointe pour na chargement ba téléphone
to mpe bautilité mosusu. Airbus A330 ya mibale ya CAA ekomi eza na 2 classes first class mpo na bino bagrand monsieur na bagrand dame mpe bapersonnalité misusu ebele avec 36 sièges. Classe économique mpe ezali mpo na bino bosalaka baaffaire mpe bato nyonso baamoureux ba voyage avec 267 sièges mokoka. Sala voyage na bameilleure condition ndenge nanu ezala te avec Airbus A330 ya mibale ya CAA. Avion ya sika oyo euti kokoma ekwei deja na mabele ntimba na nzuzi lelo mibale moko te na Congo. Bana Congo mpe bapaya basepeli. Ah oui, CAA mfumu na ba innovation. Deuxième avion Airbus A330 yango ekomi.